Et avant été parce que tant que vous déjà envers Moutolini Moutou, n'a bandelo bomba ni no banga ni. Il y a des gens qui n'ont pas la mise à tout parce qu'il y a plus dans un mobile. Vous savez que tu passes pour nous soucier de bomba parce que soit qu'il y a une bombe qui n'a pas la bonne, est-ce qu'il y a un bomba nombre à la poignée. A été si n'a pas la mise à l'air de découvrir la mise à. Marquez tout pas la mise à dans aucune année, après ça a été sa matin qui est vérité. Bon, et on les calendriers dans le normal, les appareils maintenant pour le bomba pour voter. Azo continuer qu'à pour ça. Tiens qu'il est à niveau à côté de tout le monde là, que ah, moi na mon coup tout, la yéba quand écoute ta na été. Bonsoir très chers internautes de partout où vous êtes, de l'Europe, de l'Amérique, de l'Afrique, de partout. Où vous êtes dans Bisso, na FK TV. Na FK TV quand vous êtes 100% vérité, 100% vérité. Et ça on a pour nous ça va vérité pour bino au CP là. Il y a même qui une émission il est Kakimbala votre star Anya Star. Les sous na zone si Anya na plateau parce que 100% vérité et bimi si la vérité au Anya Bombaki. Il y a ça qui a bomba Toye Bakaka. Lelo Anya Star bonsoir. Bonsoir. Anya Star Toyambio a la 100% vérité pour la deuxième fois parce que émission na c'est comme c'est Ningisi. Ningisi sengi Toyamba les sous pour ba fan ya Anya Star ba sepelité Anya Star a possible pourquoi. Oh, d'accord, c'est pour on est tunali. Kasi toza wat atona 100% vérité. Anya Star tuna kio, Anya Star aza mama ya mwana, Anya Star aza marié divorcé. Divorcé pour na raison oyo opesa kibiso awa le côté zalaki na kati, vérité zalaki te na kati. Mais tomoni vérité pour yeni biso awa na FK vérité ezake mukolo masolo a déclaré à Monique ba dénigré a boy kotika ngobongo Anya Star. Voilà non. Oh mon a été autre vidéo. Bonsoir la vidéo. Ah, autre vidéo. Donc ba fan ya FK TV vous allez vraiment brancher na pas tout cas MBTV télévision vous allez brancher na Ndika télévision parce que émission ezo les cas na déplace pour vérité et ça la vérité ba di ba finir la vérité la mbate pour bimara Anya Star a kosa ki biso excusez na terme wana parce que vidéo nanga o batindeli nga et lobby que place mususu buka ki lokuta ke la qui peut-être na minute au malédiction lui li pa ko kapo na sana ngo ma fan ya FK TV quand tu baki 100% vérité Anya Star. Est-ce que tu crois vraiment que vous avez une bonne relation na ex na yo? Non, tu as une bonne relation parce que depuis que tu as une relation, tu continues à se lancer. La blocage na ba réseaux sociaux na ranyo surtout que na ba numéro na donc tu as une relation mon côté. Mais Anya Star na ndenga solo ko kabwana na muntu ezali fin du monde pourquoi faut bloquer? Non, ko bloquer ça par rapport ya makambo ndenge lekelaki. Bena osipela na mona na vidéo parce que na sepeli karazo na moni ki musala osala penza malamu ya mbinga ekoki osala ba vérification aussi ba masolo mususu bien kaka yango wana. Na roloba ke soki na blocage ça par rapport ya ba makambo ndenge lekelaka mo ba estime ba manquement à respect et ça de mutu pas manquer au respect aux arabes azara bon les qui est de ba manquer au respect beaucoup de personnes qui a manqué à fingile qui a débordé à bimina nzela et ça manquement à respect donc par rapport à ba manquement à respect on a les sénateurs na bloqué ba appel numéro surtout ba fanya Anya Star a ebisa ki biso ke nzambe asala ke mabe oyo l'autre là asala ki e akoma lelo kolia lipa ya kokauka mais l'autre là a dit a kolia jamais lipa ya kokauka parce que héros eza eloko pamba dollar eza eloko pamba oyo kutu balakisinga na vidéo eza mokie po oyo eza na ba compte bancaire eza donc ekobesa mutu libongo monte ke yo kosa ebiso information nana pesa boto lo bananu Anya Star elle sa biso nana pesa qui est information ki akoma olia lipa okauka bafanya Anya kosa biso papa tunamona na vidéo bona yeba nini ozobanga pourquoi vidéo eza ozobanga tena nina mona pona yeba nini pona ko koloba na yo
pour les abattre qui étaient en dessous sur la monnaie vidéo, qui est la réforme de est-ce que vous avez la vidéo? Ma famille FK TV, Anya Star Azobanga, mais un peu de Pélisayo parce que Awa, to bengi 100% vérité, mais sans bêtises. 100% vérité, sans polémique. 100% vérité, on dit seulement des choses qui sont vraies. Et puis, to lingito saliango pour mutu na mutu azonga na nzela. Parce que tant que bimi sa qui a mon émission, il a qui se loko et ça la qui au passé. Pour na yo ezaki loko a qui stop na vie na yo pour quelque temps. On va avancer parce que mes qui femme mariée et après on va découvrir la vérité. Anya Star a découvert la vérité que Moutouana a yakinde pour al sakana na vie na ye a yakinde pour a traumatiser et puis nous avons fait à finir hier ndenge Anya Star a lobaki azana ki lipa comme on lipa encore mais après c'est biso vidéo oyoza le contraire bon Anya Star ba famille ya FK TV bolanda vidéo wana oyo eyelinga Anya Star kobanga te zala na wales tozo senga na technique kuna bo balancer biso vidéo wana Anya Star alanda ro comme ça aoye ba ko répondre par rapport à la vidéo wana suivez s'il vous plaît. Ça, c'est la priorité passe. VIP. Baroport na okota basali nyonso. Ndenge monaki. Donc, na okota motaliboso, donc un VIP. Tu vois? Avec ça, je peux acheter tout à MediaMarkt. Na uzwa nyonso. Et à valeur à 5000 francs suisses. De même pour ça, 5000 francs suisses, tout na ya na yo nana yebi. Donc je n'ai pas trop à dire. Ngam tu na liaka li par okauka. Nazalo la yote. Oyo, espèce. Si on a beau y kutu ba compte bancaire, oyo yebi ki tonda na banine. Alors ça muta pasi, na landa yote, na tika la kako répondre yote. Na lobana yo, ata I ote okoyoka ngana sale mission to ba benga nga partout, je le ferai pas. Alors, c'est la bassesse, c'est la basse classe. Bon, merci, Nasuki Kawana, ciao. FK TV, Nasubino na bisto tolandi émission, tolandi vidéo, oyo, la personne en question a lobby, à l'action de la carte bancaire naïe, yé moutalia kali pakoka ouka, azala la carte, na moni pe lobby, ta grande sœur Nana, voté pas, Nana voté pas, ayebi je te salue ya Nana, babi Nana voté pas zakana poto, moi ça pembe. Ayebi vérité, il y a la réalité à poto. Abi nana ayebi. Au moins qui est, c'est comme si on nous salait mal. Donc c'est comme ça. Ma femme y a FK TV dans le barana nous peut pas anya oba ça. Nana commentaire mo balobi ma fa tuna anya bien. Biso do tika
batikala Nancy Longange batikala bakutaki bango mais batikala po na bino banani mo batebele batikala poto po na bino mais sikoyo mukolo masolo alakisi donc nelobeli na je sens que yondo sala e mabi elobeli na nde ni vérité ezalaka moko vérité ezalaka jamais mibale so ezalaki ya solo oyo alakisi wana nalingi nazala en plus c'est normal que on a fait du mois et ma femme la ndenge mabete to wana fait baladi F4 s'il vous plaît anya lobi to wana fait du mois le autre on a les 15 batunios to a poto ya ba Paris Belgique Suisse ba futa bango ba les 15 donc les 15 ans ba futi yo il faut le monde mwanda mo futi ndaku otikata musu na stay rota musu de stay rota c'est normal et na moni mbongo ebele maman to no barato on ça pour ça et puis on dirait mbongo ele kaka ça na virement hier en espèce donc so ya une espèce c'est que on est comme musu na éviter ngai on a le bac eza vérité na ko kende na ba aventure na vie na ba vie na ngate yo na éviter ozala ka na sala ka ba bala nanga est-ce que mutu nini oyo penza omona ndenge na sala mabali bala etu ndenge na tiaka penza sérieuse na relation na kina mona ngo kende za relation moko ya mariage eza stable na rwanda kano epi na za maman mwana na ngai aoza na stabilité ya famille papa etu donc beaucoup plus na ndimaka relation ke tina koma na liba ko bala ezalaka beaucoup plus mpona mwana mpona bana mpe donc bazala na stabilité ya famille quoi na mama pe azali eto aza stable eza te ke moko akepa papa na ye beni te navandisa moral mpe esprit ya mwana ezala esika moko donc c'était beaucoup plus pour mon enfant et puis eleka ndenge elekaki est ce que libala nini ekoki kosalama 2 semaines 3 semaines ya libala après moto accueilli ondimi kovanda 2 ans et demi donc wana olobake mwasi wana azalaki mabeto avandaki siko 2 ans et demi wana ndenge nini non ngala nde poto te so ezalaki mpona poto me nakenda poto kala le monsieur ntango ayaki avant yaka makambo libala ayaka avant tokende makambo libala tosala une année tosololaka etu atindelanga mpe mbongo ya passeport ya bamikanda etu ya serio nanga azalaki na makambo école de danse mpo nasalisa makambo bamikanda nakende poto tovanda nanu toyebana question so na kosi soki aza moto ya solo bisika azali motema na ye mpe na nzambe ayebi eloko nayebisaka na ese non nga na besoin ya poto te naa na besoin ya stabilité relation moko ya stable naa na besoin poto te naka oya te na ebandi kovanda epa na ndako na yo tobandi koyeba na nzoto kaka boye te napesaka condition moko na binga nde naza awa na ndenge deya naza deya na mwana mobali soki aye envers ngai olingi ngai tovanda ngai na yo avo oyeba nzoto na ngai ifo balanga na yo soki obali ngai nde oyeba nzoto na ngai donc nayebi déjà oyo mokolo akoki koyeba donc naza lisu na besoin baaventure te ya barelation moko ya baaventure te soki vraiment oza sérieux toleki nanu na nzela oyo ya bonzambe après le reste ça viendra après naboya à l'époque naboya même makambo poto wana naovanda na gombe nazalaki stable yo oya na ndako na ngai na gombe mona nde nazalaki na ntelaka na gombe nafutaka $500 chaque fin du mois nazalaki stable nyonso to ezalaki nazalaki voisine ya gouverneur ya banque papa la biso nani ya gouverneur ya banque de haut grâce nazalaki voisine na ye donc na bandeko kovanda wana nazalaki na stabilité c'était nazala besoin c'est comme si ye ngai amemela o instabilité na vie te alingaka nde amemela ngai instabilité mais nzambe alingaki te nzambe alingaki te yango nzambe asengaki bana poto anya lobi nakoexplike bandeko parto naexplike bandeko oyo baza kolanda biso bien na question otuninga ntango nakuyebisaki ke ngai mpo nazala na relation na mobali ntina bandeko wana ifo boye mais koya poto navanda nami mpo nayebi ndenge ezala koyeba ovandi nanu yaka tovanda soki esimbi so mpe esimbi te bopanzani etu mais après wana déjà boyebani banzoto barelation napenzanga na lingaki yango te mpe nalinga yango te na explike ye ti esalaki momo moko boye tosololaka
par rapport à Makabu, on a une décision à Nezaleli, on va dire que sur la résulté, après le moment où on a proposé, on a fait décision à Naboye. On a dit, ok, comme les abonnés, on a fait déjà décision à les abonnés, on a prête. Après une année en relation, il y a na moni mutuaye na koyamba na moko ayaki to sali ndenge to sala libala wana libala pelako to sala na biso ka to sala na biso oh to vanda na biso un mois to vanda na biso ka 3 semaines ya pamba wana za ona zo ebisa bandeko na biso po na bandeko misusu pe ya basi o bakoye kokuta na émission o baye bandenge nini bakoki kozala ndenge nini bakoki koluka bayeba mobali ava baluka bakende na barelation ya libala yango na bisaki on a comment préférer beaucoup plus de relations libres sens wana bandeko bele mpe babengainga na likambo wana eza kaka conseil yango monike nazoloba na sens ke kotosuka mpe bandeko na biso mpo bakwea na likambo oyo ngai lelo nakwea nango te ntango na ye kondima ndeko mobala ye tobongisi makambo nyonso tu na basuka kokende na basuka par rapport ya makambo oyo ayebiselaka ngai nakomomonaki makambo oyo ayebisa ngai eza bongo te namoni lokuta deja ebandi ngai nasuporta lokuta te ndenge naza awa ata lobilobi soki na libali nzambe apamboli ngai na bali lisusu mobali oyo akoya envers ngai ebake nasuportaka lokuta te donc okosalanga mabe ndenge balobaka kuti okangi mobali na mwasi nini nakosupporte ou bien nakoye koaccepte na limbisi yo mais soki oyeka na lokuta obebisi nyonso parce que lokuta ntango na olongola mbala moko confiance so nalongoli confiance nakomi komona lisu bien te na sens wana ntango toye kosala libala tokomi na pembeni ya libala molimo na nga eboyi motema na nga eboyi elingi lisu te nalongola mpenza bage ya fiance na bino obana na nga te motema na nga eboyi nazwi mpenza na bavalise koka biloko na nga na mosali te motema na nga elingi te eboyi moyebi kaka baparent bamama nde bazalaka yo moto obala deja na mabakoto mpepe nazalaka boye ndenge nini anenge ngabi ngai mutu nayebisaka bango ngai mutu na kokende na libala sele soki tolandi bien baza pe na kati ya malere na yo na bakoza na kati ya malere te parce que mama nyonso tu alingaka mwana na ye abala parent nyonso tu alingaka mwana na ye azala honore donc bango bayebaki mutu wana te parce que nga mpe nayebisaki bango ndenge azalaki te nga namemelaki bango kaka ke mutu ye yo alinga bananga mais bayebaki ye te après toyaki koyeba après bavanda esika moko baza bana quartier ya koko na biso donc azalaka pire petit na série na bake poto te ya koko na biso azalaka bugumestre bungana na yolo bana yolo bungana bayebi ye azalaka bugumestre na série wana banobeka bango banani na bos ani azalaka bugumestre ndenge lelo tobenga bango babugumestre na série suka azalaka pire petit bacommissaire des zones abanosepela koko na biso basaki banini anyalobi lokelela abanda kotumbela koko na bango saki bato verité na ndenge mabete à l'époque obanda omema saki ya koko ya baanya parce que mpona éclecture bandeko na biso baza kolanda na série wana ezalaka bongo ntango aye tout ntango mpe abeteli nga lisolo na batelefone koko na bino nazalaki pire petine tonga mpe namoka seki aza motu moko aza sérieux nakoki kotia motu mais ntango aye motema moko elobi kaka te nalongola mpenza bage ya fiance na boya nabimisako na biloko nanga nake na bino esprit nanga esimbi te babengi bamama bagrande sœur bayana nga nayebisako ngai motu nazokende libala deja ndenge nazokende modele deja na mondeli deja ndenge deja tosoleleli deja bamaka mosusu ayebisa ye nga na kobomonango deja flou eza bongo te lokwa bamama bainsistaki tika bonino ozalaka boyo oyebi te soki libala ekomi pembeni bandoki banini lokola bakishasa ezalaka kaka ke o libala bandoki bakomba epourtant eza bango ta mosusu eloko moko normal ta mosusu nzela nini okende nzambe alingi te nabi bona ndimaka mpona desevoir bango te nde tosalaka libala na kosala libala toye kovanda 3 semaines si aya ti tosala libala 3 semaines ya pamba oyo tovandaka
Quand on dit bon, pas de vendre, à côté on a déjà un ndako na on a dans la librairie, na loi de na ndako 2 chambres, ça va cuisine meublé na ndenga mukete. Mais ce qu'on a il quoi na za mutu ya discipline, na za mutu ya ba mutu moko ya logique donc na mema comme na ndenga nzela, na amta ba principe na ndenga mukete ma fatu ye o vanda na ngoyebi ba principe na ndenga. Nga soki na za boye za boye. Sikotangi ndeko ayaka, alingaka vande pa na ngai. Nga en tant que na ba principe na ngai ko na amta bandu na musuku papa na ngaza musuku mama na ngaza mungala papa na ngaza kote moko azana ba kote ba luba pe na kati mais alanda trop kote ba suku parce que papa na zaki chef coutumier zaki roi na ba suku kuna donc na landa penza esprit ya idéologie ya peine na bité okoyo vanda e pa na ngabo ete parce que ndako oyo mutazwango eza mutu eza papa adibio jamais ngala koya okotisa na ndako o mutu mususu azwa asala ba makambo te soko lingi ovande pa na ngai créer ndako na yo sala oyo yo etula sala na préféré que ngai na ya kovanda ta esika oyo yokozala mais awa na ndako esimba te nzoka ya mona ngango mabe akangela nga kanda na mutema yesu kwa kabisa ka nkana bulu keta mususu parce que ça pas venu na zo privilégié tanga na teka ke na sens que ya respect na yo ya kimobali jamais ko ko vana na ndako ya mobali o mbanda zwi ata yo moko ata bino moko vraiment olingo fa no kana ndako muninga mobali azwa puta yo poza na makofi to boni ba sens moi na pesa ba respect na ba valeur nam kitisa yete yango na yebisaka ebongo be ya zwaki yango na ndenga mabe donc de kosala libala ndeko mobala bibona kei na lingi lisusu te ke papa venu bien ni azwaka bino en charge nga moko na kokipe yo na mwana makambo nyonso toyokaniti parce que na libala ezalaka masolo tobovandi kosolo libo sikoyo tosala makambo ya libala ekoleka sikoyo ndenge toyokani bien na kei na kongumela te soki nakomi na kotinda mbongo bosala bamikanda un mois et pamba bosala bamikanda ebongo obolandela bali bakenda biso mpe totikani na biso normal et tout mais nayebi kokendaki angola nakenda olukanzela poto te angola nakenda makambo mosusu angola nakendai makambo mosusu tobeta mpe lisolo angola ntango navandi namoni premier mois deuxième mois troisième mois basolo elongo changer elongo na makambo ntina amonda mambongo nga mpe nabakisaka nafutaka ndako parce que nakomi sikoyo femme marie na charge nakoki kobenga lisusu papa ya nani ya bebe te po ata ko tutazala bebe nanga mona oyoka soni ayoyisa yango yo balaki te ye mpe azalaka kuna yo mpenza ti obali mpe tokobenga nga lisusu donc esala bien te mpona pesa o respect tinda mwa ndambu na ndambu na nga mpe nazalaka nango ndenge nasalaka mpe bakope na ngai mais moi ti so abali mobali azwaka ye en charge en tout et surtout pourquoi fongo azosala tintiani yoka te kasi te bango balobi bango kuna na poto basangisi mais wana poto ato ana criture na biso na ndimi na bibo tindaka mwa ndambu namoni 1 mois 2 mois 3 mois troisième mois ndambu okomi ya bacomplication nakoti na olingwa 1 mois nabi toyokana eboye te papa ekomi obenga boye te mosusu boye ekomi ya bacompréhension ekolonga bacompréhension ekomi ya bakofinga bamanquement ya barespect ekomi ya babiloko moko ya bietenga mais yo moto oyebisaka nga ke tika koto kuna kozwaka lisusu mbongo te parce que nga nalingi bozalaka na contact te nga moko na kosala makambo nyonso tout même ya mwana etu mais sike okomi lisusu likukuma ndenge ezalaka na famille mpe bandeko bazala nabengi grand frère nazala na canada grand frère nasidika makasi apo aza pasteur mais sikoyo ye andimaki makambo ayebaki teke kobala eza charge est-ce que njoko alembaka minu na ye yo njoko kaka sikoyo okomi kolemba ntango andimaki kobala ayebaki teke ye nde mutu akozwa charge anga bitala nani est-ce que ezalaka talaka biso tomosala na biso na bavie ya bandako baspirit bandako ata eza nango moke ata nini eza na banorme bango nyonso te ekokoma ekomi makambo akofingana ekomi bamakambo ebelebele na banzela wana nzoka mutu azoluka babiloko alokuta ekolonga makambo baregroupement familial ya mikanda ekomi yo makambo neti kaka ya bacope siko na ye koyoka epa ya vie moko bazalaka na ye kuna atuni mais vie nini yo mere banda masolo esalamaki ti sikoyo ate eloko te o te akoya na ye nazosala makambo moko boye viana alobi ya bibo soki ozosala makambo wana
luka kasi ngai po ngai na koyo koyedola ba makambo wana ndebi yana siko abengi ngati mais ndenge nini bino ifala bosala makambo recrutement familial ve ndenge ifala ka déclarer asala bo ndenge nini comme misolo ka neti azula ba visa neti ya ba cop et tout mais na omona vie est clair ndesiko vie wana siko abandi ko betela ngati mais ndenge nini vie ayaki kosala libala na Kinshasa biso toyebi ke awa ya sala ba masolo mo boye masolo mo neti sila biete bon masolo sila mais namba kata te parce que basala na tribunal wana ememela ba ngope kama makambo ebele parce que ye akiza mwasi o azala na liboso ex akizaka soi-disant mwana na yeke asimba mwana na ye mususu ya mwasi banyoyebi kandine za ba bloka ba viol et tout na kote tout donc bakabona na bandenge ya bongo ye ba biloko moko ndenge mabe siko moi nzoka nde na bakokabona ya mabe wana basalaka na procès na mesila te siko moi akende na biso na ndenge système ya groupement familial ezate siko po ayebisanga ata ke mama tanga boye tozoka problème moko boye mema biso na makambo bakanganga ba biloko na kedaka na groupement oso nini na ba tribunal na futaka passion alimentaire ndenge ezalaka mbongo ndenge na bandeko kozwa ezozala ta mosusu bongo te obie nzela oyo nakanisaki obie bolingaki boya ekozala lisusu moyen te parce que na simba te donc anyako bajopesa badetail nyonso wana eokende na biso ti tongo donc papa alakisi bavideo pour te dire seulement eza kokwa façon ya korépondre na émission oyo elekaki wana ke aza na pasi te azolia lipa kokauka te sauf que yo ozalaki patient te non c'est faux patient pendant 2 ans et demi bazela mpe badisa pendant 2 ans et demi non bazelaka jonti oyo nanga azela soki 8 ans oyo azokende sikoyo ba 10 ans oyo te nayebi te ba 10 ans to ba 11 ans mais siko azokende bazelaka siko ntango lokute komi obonga na boyaki mpenza libala nga moko na boya bato nyonso to baya na bandoko na biso baya baloba ndenge nyonso na biso bango opinier lokola décision yango eza non eza non siko mobala ye envers yo ayebi soki aza na bana mibale na mwasi bazalaka na ye babalana te abengisa bato esimbasimba te bakenda aza na bana mibale ke naza na boye naza na boye naza boye aya apesanga age na ye mais age oyo apesanga eza age na ye te na ba age lisusu age amakambo bali age atanga alobi papa akozaka age vérité akosanga age parce que tina boya libala wana ezalaki mpona bamakambo ebele akosanga age na ye apesanga age akitisaka age naye kodécouvrir pa ya camarade na ye moko ndenge ezalaka naka mutanda omemela koko na bino saki donc à l'époque camarade na ye aza pire petit akoko na ngai koti lelo akendaka basambela église moko akendaka pa koko kuna na yolo pire petit koko na ngai na minute aza na parti politique na ye ye mpe aza na kati ya parti politique na ye siko akosanga na age akosanga aza na bana mibale na bana mibale wana mwana moko oyo ayebisangaki aza mwana ya grande sœur na ye akufa na ye kodécouvrir na monoko ya camarade neke eza mwana na ye moko ya liboso esalinga bien mais aza quand même ka na bana mibale bana misato te ekomi misato ya grande sœur wana ekomi misato nga esalinga beta ebongo okosa likambo ya bana kwani mais on a évité que maman Moussou batbaye la biso ba bien formation ezara toujours déformé soyez pas mutu un petit peu ba kosa ki te na yeki siko ko vérifier ti na suka na landeli na tingami ke na ye ba vérité ti ye moko ye ko bimisa na munoko ke abombaki ezaki mwana kutu mwana kasabanga ki a perdre te abanga ite parce que tant ozo ya déjà envers muto lingi mutu na ebandelo obomba nini obanga nini oyebisanga ke naza na bana misatu parce que yebi naza mobali biso kutu basi ngo mususu nde tobombaka siko soki nga kutu na bombi teke naza na bona siko ya obomba nombre bana kwani ayebisinga bana mibale na ye kodécouvrir bana misato marke tu bana misato nazotuna ye apesa ayebisanga take vérité bon ekoleka nango aza nango normal eza bana ne akoki kobomba bango te azokontinue kaka kokosa ti akende na niveau ya kodénigre kutu mwana na ye ke mwana ngo kutu nayebaka ne kutu eta na ye te mama na ye ondira akosela ngai epi mama na aya bomba babi basekret mosusu oyo eza télévision tobi tobi 100% vérité mais bana poto koyeba makambo ya vérité ya mwana wana kuteza nango problème teta na yaki koyeba
comprendre na yo mais balokuto ye kobakisa mebele bakobainsulte omona ata mosu moto ayebisaki oluka boboye ye efo abenga motu wana donc so atindeli yo neti ata $100 donc famille mobimbi fo oyebaki $100 wana eyaki kokodi wana moko eye epa na ngai ekende pa mama ya biso eke pa leki na nga L'Oréal eke pa grande sœur na nga azalaka na poto eke pa petite sœur na nga na poto eye pa ya bibiche donc omoni nde code etamboli donc discrétion eza te secret eza te donc soki bozwi mwa discussion moko ya moke moko oswana donc famille mobimba peta akobenga oyo efo apesa l'explication abengi osiko yebisanga na bino. Ah oui, nous attendons vers la fin, on est déjà à la fin de notre émission. Boyoki Anya, bon Anya lobi attends mes bébés oloba. Soki papa tindi surtout deuxième volume, il y a vidéo to continuer troisième émission pour Anya dans le cas mambo oloba. 100% vérité et le ballon ka ba vérité, 100% vérité et bon ballon le côté Anya lobi le putain de salaire ke kamola bino mensonge ko sai âge. Ozaki muninga koko na bango banda meme koko na bango sac. Kosaki ozaki na bana mibale nzokandi bazaki misatu bamakambo eza ebele donc na 100% vérité tolobaka nde ezalaka Anya lingi na ye polémique te aboyi na ye rando abi oza vie donc botikalaka bon terme nde yo moko olobi na kati ya vidéo ke okipe na o te oloba na o te donc Anya mot de la fin to si c'est un peu moins te Anya ma carte bancaire. La wana côté carte bancaire na tout na le lo ba carte bancaire a ko toza mibale mais na na ngo o a pour crédit na na visa et puis na na carte ya visa ya banque na na ngo carte mais est-ce que on va sûr que ma carte on est na ba mbongo na carte anya lo bi andimi na été que ma carte na za na mbongo donc ça pour ça na kana o bolinga o ebi ke ma carte na visa yo na fi eza na batu musu basala mabete et ana batu musu soki o sali mabe eza loko sali mabe na nzambe. Donc, si on a l'objet dans les âmes de Kamboufoué Simba, on comprend. Dès que mon père dit vraiment, a évité, celui Moussala, moi, je vois, puis vraiment, celui qui va se ressentir comme nous, on est seul. Moi, t'es la personne vérité. Donc, on a la vérité, la nègre m'a bête, tu finis, tu on a le bac qui t'a liba, et ça, il cambié, mon cabane, on a la bonne côté. Baso Foutanga, car à ceux qui 1800 francs suisses, ceux qui 2000 francs suisses. Il faut foutre un daku, na zoti kalaka na mbongo ya kolia lipa. Ya kokauka. Taku tunena na olia lipa kokauka. Taku tunakoka ya pamba. Batu kutu nde baiki kovale pa na ngande basombe bingai. Aïe, de combinaison, merci à vous. C'est ça que j'avais dit kolobaka na ba téléspectateurs que na finga ki était na lobaki ye boka bande kolobaka monoko na ete na zolia lipa ya kokauka. Bon lipa ya kokauka na ba sorte belé to ko fongola yo te poto combinaison ka. Merci à vous. Ba o nyonso bozaki branché na FK TV. Non senga bino bo s'abonner massivement parce que awa to lobaka mamba solo les chaînes o esala makambo esala ki batu ba sepela to combinaison ka to pesi merci belé na balanzi ya FK TV Sinaka Bongo Teddy Kayoka Sandra Boluku, Maître Guy Chinois, Diran Makaya, Hervé Aurore, le Majestique, Nadine Doumaya, Metapinga, Maman Najou, Bessam Boeka, tout le monde, on est sur Balandara FK, Nalingi Bilomingi, Sandrine Messa Amer, Nadège Messa Amer. Donc, merci à toi aussi, Anya, de passer pour la vérité, parce que au boy nayo li babela les là parce que boy na boy kande polémique. Aboy Anya ya boy na polémique. Aboy polémique lo kolobaka. Abi na photo pe papa 60 ans, ça les commis moi passi. Donc, merci beaucoup, à la prochaine, bye. Merci. Na boki na banga te. Boka ka sito ya hotel ma. Ya pesi ka bangote na bana photo nyonso ba diaspora nyonso. Bana poto bazolo ba yozo lo ba ke bana poto ba ada esco baza sérieuté. Na lo ba ke mibali ya poto ya bien bazali. Si to lo ba bana batana. Mais to zo ba kana batana nyonso. Ya ki di perdre esco pe bazali. Ya malade pe bazali. Si zo pe sana ba conseil na ba fille. Ola na mobala poto te to mobala ya Kinshasa pete. Ninga mobali baza sérieux. Ninga mobali wa. Ba bizu na ZF kande pe na boka mite. Ba nyonso bazo be na denga mais bato bazo be na pona. Parlons wifi, maman n'a pas de gros bisous à toi.